belles dames, kobosana te kozala abonné pe ko cliquer na cloche po boyeba ba video nyonso ya sika. Merci. Bonjour les belles dames, j'espère que boza bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Donc lelo namemeli bino video moko vraiment ya kitoko. Eh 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 kitoko. Donc tokosala lisusu video oyo ezali ya try and haul, oyo ezali tozo try bilamba ya Zara. Toko toke na qualité. Toko tomemi bino na qualité. Nayebi que to nasalaki video oyo nasalaki ya bajaquette ya Primark, bato beye babaki na Primark. Oui, Primark aza qualité ya se. Oui, nabaki ke Primark adeveloppa qualité na ye ke ndenge ezalaki 5 ans passé na nde ekomi lelo. Primark omona mpenza ke qualité ne eza développé. Le faut tokumise quand même mpo asali quand même eloko ya malamu, pourquoi pas. Mais voilà, video oyo ya lelo eza mpona ya Primark te. Video oyo ya lelo ezali mpona Zara, 100% Zara, les belles dames. Donc melama ya malili, vanda kimia, tala vraiment. J'espère que na quelques biloko oyo tozwi, okozwa te eloko moko oyo okosepela nango, okokima mbangu na Zara avant ke esila. Ntango nazwi livraison na nga lelo, les belles dames, nabiki non, il faut nasala moko video lelo, parce que soki nawumeli na video oyo, biloko nyonso sale ekosila. Boyebi ke nde tosolola na bino boye, Zara baza na spécial solde oyo ezosalama na Zara na website na bango. Soki okei, okozala déçu te. Batie mo bajaquette, basapatu, basaki, baaccessoire na spécial sale na bango oyo ezali ntango toza na lockdown, bona ntango ya confinement. Donc somba, so omoni kosepeli nango, tokoki toujours kozongisa, on sait jamais. Malamu ozala kaka somba, omeki na nzoto, so omoni ke nzoto esepeli nango te, okoki toujours kozongisa yango na Zara après baconfinement oyo. Ok, avant tobanda video na biso ya Zara, boyebi ke La Rose mpe aza mpe na oyo aye biloko azoteka. Oui, mpona toujours ke tozala ngebungebu, tozala na taille oyo bozomona boye, tongengaka. Donc nde bozomonaka mosusu, tozali na ceinture na biso, les belles dames. Ceinture na biso ya libumu eza mpona biso nyonso, bataille nyonso ezali, les belles dames. Ceinture na biso tozoteka yango na prix ya 60 livres. Oh my God, les belles dames, soki otali video te, tobandaki kosolola na bale belles dames mpona ceinture. Nakotia lien nango na se ya video oyo mpona okende kotala live oyo tosalaki. Merci beaucoup na bato nyonso oyo basombi ceinture. Nateki plus de 50 ceinture na 3 jours. Oh les belles dames, merci beaucoup na confiance. Mais baoyo bosombi te, boya kosomba ceinture na bino, parce que tozala posa te bona komela biso makambo bajalousie na se omimi ata kitoko te. Non, avant oloba bongo, somba ceinture na yo. Ceinture na biso yango oyo ezali. Bokosana mpe te, top na nga oyo nalati comme ça, top ya La Rose Collection. Oui, top oyo, c'est vraiment joli. Oh my God, top oyo, les belles dames, couleur nango j'aime bien, c'est vraiment joli. Maboko nango j'aime bien, c'est vraiment joli. Mpe na se nango nde batia yango kopanzana comme ça, ata so oza moto ya libumu, top oyo ekosimba yo, c'est vraiment vraiment joli. E na La Rose Collection lisusu, pourquoi pas tolobela La Rose Collection, hein? Eloko ya ndako na nga. Eh pardon, na La Rose Collection lisusu toza lisusu na ensemble na biso ya foulard, les belles dames. Ensemble oyo etekami na ndenge ya moke te. Soki yo nano ozwi ensemble no te, somba ensemble na yo ya foulard, okozala déçu te. Bafete ezoya, bachristmas ozoza, biso olata ensemble no boye ya foulard. Boyebi ke rouge eza mpenza couleur ya Christmas. Olata ensemble na yo boye ya foulard, tindelanga message. Naza wana na La Rose Show, naza wana mpona bino. Soki olingi ozala na groupe na biso mpona komona bamidele, nakotia numero ya La Rose Collection mpona yo ya kokota na groupe. Donc voilà. Ok les belles dames, box na biso yango oyo, oyo eye lelo. Biloko oyo tosombi, tozotala nga na bino, tozomeka nga na bino ensemble. Tozwi quelques jaquettes, tozwi quelques chaussures, tozwi quelques body, quelques jupes, quelques robes, pourquoi pas. Toza na ntango ya hiver, faut tobima toujours joli. Eza teke na hiver faut tobima saleté, non. Tokofongola box oyo nga na bino, totala biloko nini eza na kati awa. Oh my God, Zara eza ma favorite shop. Zara vraiment, so nakoti, il faut nabimaka na eloko. Je ne sais pas pourquoi, j'aime bien. Donc totala ngai na bino awa. Ok les belles dames, comme nalobi ke Zara baza na spécial solde oyo bazosala na minute oyo toza na lockdown boye, baza na spécial solde. Soki oyebi te, kende na site na bango, check, okomona basolde. Eloko ya liboso oyo nasepelaki nango ntango nakotaki na Zara, na website na bango, nabi oh my God, boyebi nga na bajaquette, j'aime bien jaquette oyo ezalaka ya molai. J'aime bien jaquette oyo soki olati, ozobimisa mpenza oza na mbongo, ata na poche oza no vide, oza no piaka, mais ntango otie jaquette wana, ezolakisa vraiment ke oui, naza na mbongo. Donc voilà, na jaquette oyo ya liboso. Jaquette oyo nde eza lokola biso ya liboso. Eza jaquette moko vraiment molai e tissu nango seulement. Moni tissu nango, les belles, eyelasa tissu ya bato ya mbongo. Tissu nango, so olati yango na sapinaki tissu oyo, moto aza na mbongo. C'est vraiment joli, couleur noire. Na tissu ya boye te, na jaquette ya boye te. Otala nde jaquette na biso eza liboso na moi. J'aime bien bajaquette oyo ezalaka comme ça, que eza lokola veste mais jaquette. Donc jaquette na biso oyo, les belles dames, eza vraiment molai ntina se. Et jaquette na biso ezali oversize jacket. Donc nazwi yango na taille nini? Nazwi yango na taille medium, tellement que eza oversize jacket. Nalingai te nazwa yango na large, nabike nazwa yango na medium. Donc eza oversize, ekozala déjà na marque ya monene. Jaquette oyo ezalaki na prix ya 110 livres et na sale bakiti yango na 60 livres. Est-ce que kondima jaquette ya Zara ozwi yango na 60 livres, les belles dames? Est-ce que kondima jaquette oyo eza na prix ya 60 livres? Ezalaki na prix ya 110 livres, eya na prix sikoyo ya 60 livres. Kima mbango soki osepeli nango, parce que Zara awumisaka te, comme nayebisaka bino. Donc jaquette na biso, comme tomoni, eza lokola veste. Eza kilo, mais kilo te ya kilo makasi, mais eza vraiment kilo moko ya bien. Okolata, okozala l'aise. E eza na mbuma moko wana nde bozomona. Donc eza kaka na mbuma moko e maboko nango ezali lokola evimba e na suka nango bakangisi yango comme ça, comme bozomona na maboko, mpo ozala à l'aise. Donc evimbi kote oyo e na suka maboko ekangami comme ça. Donc jaquette na biso eza na poche liboso, eya na deux poche liboso wana awa nde bozomona, e poche mosusu eza quelque part ici. Donc jaquette na biso eza vraiment molai, eza vraiment molai. E na nsima jaquette na biso, c'est comme ça. Donc bokomona yango nde nalati yango osi na nzoto. J'aime bien. Donc jaquette oyo, couleur nango, tissu nango eza noir. Mozomona ke noir, comme nalobi ke eza noir moko ya riche, noir moko vraiment soki olati talon na yo, olati vraiment bien, omati sac ya kitoko, jaquette oyo, c'est vraiment joli, les belles dames. Mpe na prix ya 60 livres, 10 jacket, prix ya 60 livres, naoza jamais déçu, parce que jaquette ya boye ezongaka chaque année. Modèle ya jaquette oyo ezongaka chaque année, batissu oyo ezongaka chaque année. Donc soki osombi jaquette nanga bo mpona 60 livre, nakolata ata mpona 3 ans, mpona 4 ans, ça dépend kaka ndenge yo obatelaka biloko na yo. Donc ok, les belles dames, kaka na Zara lisusu, les belles dames, tozwi jaquette na biso oyo eza ya couleur ya grey. Couleur oyo, I just love it. Couleur oyo vraiment, nayebi te so na caméra ezobima comme ça, les belles dames. Couleur oyo, j'aime bien. Et jaquette na biso, comme nalobi, eza jaquette, eza lokola veste, eza kaka lokola oyo ya liboso comme nalakisi bino ya noir, mais oyo sikoyo eza na couleur ya grey. Couleur oyo, j'aime bien. Eza bacouleur moko ke okozanga te na ndako, bacouleur grey, bacouleur nude, bacouleur oyo ya comment, pas white, beige. Donc bacouleur wana, les belles dames, okozanga yango te na ndako. Donc eza na couleur ya jaquette ya boye te. Eto namonaki jaquette oyo, nabaki: "Babe, ozoya ndako, oza welcome na ndako, bienvenue chez nous." Donc j'aime bien vraiment jaquette na biso. Et jaquette na biso ezali na 4 boutons nde bozomona. Oyo ya noir ezali kaka na bouton moko, mais oyo eza sikoyo na 4 boutons et eza na bapoche wana. Bapoche na biso, oui, eza poche bi eza kaka fantaisie. Donc eza même pas poche, eza kaka batie kaka lokola fantaisie. C'est pas même poche kokotia maboko. Donc eza de fantaisie nde bomoni wana. E oyo eza oversize te. Jaquette na biso eza kaka taille normale, eza taille te ke eza oversize lokola ya mundu. Ya mundu wana ezalaki oversize, mais oyo ezali oversize te. Donc maboko nango eza maboko normal nde bozomona, maboko nango normal. E na nsima nango, c'est comme ça. Na nsima nango, c'est simple, mais couleur vraiment oyo mpe eza molai. Botala molai vraiment. Boyebi, les belles dames, boyebi ngai déjà na jaquette oyo ezalaka jaquette ya milai. Nga soki olingi ozwa nga, zwa nga na jaquette ya molai. Nozalaka vraiment fanatique ya jaquette ya mikuse te. Comme nayebisa bino ke nga vraiment nalinga mingi jaquette ya mokuse na cuir. Soki oza na cuir, j'aime bien jaquette ya mokuse, mais soki eza jaquette ya molai comme ça, j'aime batissu. Batissu oyo eza boye, nalinga mingi bajaquette nanga ezala milai. Nalati yango na mwa boot, nalati yango na mwa jupe, nalati yango na mwa pantalon, mpo bajaquette ya boye ekenda na batissu nyonso. Ezo biso vraiment riche, lokola moto moko oza bambongo ebele. Mais yo oyebi kaka, entre nous, yo moko oyebi. Jaquette na biso oyo, nazwi yango na taille M, taille medium. Mpe jaquette na biso ezalaki na prix ya 110 livres aussi. Ezalaki na prix ya 110 livres e bakitisaki yango aussi na prix ya 60 livres, les belles dames. Ok, les belles dames, toza kaka na Zara, les belles dames, parce que lelo vraiment toza 100% Zara, eloko mosusu eza te. Donc kaka na Zara. Na Zara, ntango nazotala, nazalaki na posa ya, comment dirais, posa ya blazer, donc posa veste. E ntango naotala, namoni veste oyo. Namona déjà veste oyo, mais ezalaka cher, les belles dames. Ah, nalekisa na nga. Talaka, je pense que ezalaki baprix nango mpe original batie te. Je pense que ezalaki ba 70 livres. Bien 60 livres entre les deux. Ah, natikaki, mais je pense pas c'était 60, je pense que c'était ba 70 comme ça. Natika parce que ezalaki cher que veste na nga na somba ya mwindo. E natikaki na nga. Après, sikoyo na yo tala na basele boye, botuna nga nini, les belles dames? Bakitiseli biso jaquette oyo. C'est pas même jaquette, c'est veste. Bakitiseli biso veste oyo, les belles dames. Eloko oyo esepelisi nga na veste na biso eza d'abord couleur. Nga couleur oyo eza lokola bacouleur chocolat comme ça. I just love it. Mpo bacouleur oyo ekendaka presque na biloko ebele. Bacouleur oyo ekendaka na biloko ebele, okolata yango, ezongaka aussi, ezongaka. J'aime bien. E coupe veste na biso nde basali yango, j'aime bien, c'est vraiment joli. Donc eza na deux boutons wana, bouton na biso ya noir comme bozomona. Couleur nango nde ezobima na caméra, eza couleur nde ezobima boye te. Eza couleur moko ya, eza couleur chocolat, mais ezosala loko elakisa riche. Eza couleur te ke ya chocolat kaka lokola chocolat mabe, non. Donc omona yango boye, c'est vraiment vraiment joli. Donc comme nalobiki, babouton yango batia yango noir e balatisi yango na mo bachocolat mike wana. Donc eza na 4 boutons nde bozomona liboso nango. Mpe veste na biso oyo eza oversize, eza veste te ke veste normal, eza veste oversize et j'aime ça parce que eza oversize, eza modèle basaleli yango na eza style mo boye nga nalatela yango oversize. Soki olandaka nga na Instagram te, ozorater. Landanga na Instagram oyo ezali La Rocho. Kuna komona balook na nga, komanga na kolata bilamba na nga oyo nazolakisa bino. Donc comme nalobi ke eza oversize veste e batieli biso na mapeka nango, batieli biso ba éponge na mapeka, donc bapad, batieli biso bapad wana na mapeka. E na maboko na biso aussi batieli biso trois boutons nde bozomona, trois boutons maboko nango. Ça, c'est ma maboko normal. E na nsima nango, c'est comme ça, nsima nango eza normal. Donc voilà, c'est comme ça. Jaquette na biso oyo, comme nalobi, ezalaki na baprix ba 70 livres e nasombi yango combien? 30 livres, donc 29 livres 99 na Zara. Bakitisi yango 30 livres. Ntango namoni yango, nabi ke babe, you coming home. Botala veste oyo déjà, c'est vraiment vraiment couleur nango, c'est vraiment joli. E batieli biso, eza lokola, eza seulement lokola batie poche, mais c'est pas poche, eza kaka fantaisie cd e batie moko awa mposala yango kaka mwa genre nde bozomona wana. Na lisusu na jaquette na biso oyo tokolakisa, jaquette ya suka oyo tozwaki na Zara na sale oyo baza nango, spécial sale. Donc jaquette oyo to namonaki yango, les belles dames. To liboso na ngai nasomba jaquette oyo, na clique nango, bayebisanga ke oh, déjà esili, e sold out. So I was like, oh my God, e sold out. Kasi kuna otya biloko na basket na tie, e sold out. Après na refresh ma page, na bandeli encore page na nga e naye kotia bo, namoni encore ezongi libede. Nasombaki yango mbala moko, nazeli kuteke ono ofuna kanisa eloko nyonso na kobakisa na basket na nga. Mbala moko nasombi yango. J'aime bien vraiment jaquette oyo. C'est comme ça, eza couleur ya noir. Eza ok, tobenga yango jaquette manteau parce que eza manteau, mais eza lokola jaquette. Donc c'est comme ça, eza manteau comme eza peut-être kilo te ke lokola manteau. Donc eza lokola jaquette ya molai, mais lokola manteau. Nayebi so babenga yango nini na ntango nkombo nango, natia bino nkombo nango mpo bomona. C'est vraiment joli nde basaleli biso yango, basaleli biso yango comme ça. Eza na trois boutons wana, mpe babouton yango ezongenga même pas nde ezongenga comme ça. Babouton yango eza vraiment gold et jaquette eza couleur ya noir. J'aime bien jaquette oyo nde basali ke ekangi. Après, eza lokola moko kopanzana na se comme bozomona. Eza lokola na deux temps, ekangi a likolo, après awa na se epanzani. Donc c'est comme ça, j'aime bien jaquette oyo, c'est vraiment joli. Eza molai kaka ti ke eza vraiment molai, molai te, eleki kaka fesse moke et c'est tout. J'aime bien. Donc jaquette na biso, c'est comme ça na nsima comme esali. Botala, c'est vraiment joli. Azalaki na prix à 50 livres, si je me trompe pas. Azalaki na prix, je pense c'était 50 livres ou 60 livres, I'm not really sure, mais bayaki koteka yango na prix à 25 livres 99. Botaka eloko outi na 50 ou bien 60, bakiti na prix à 25 livres 99, toloba kaka 26 livres. Donc jaquette na nga oyo, nazwi yango na taille L parce que eza bajaquette oyo ekangaka na ngai te ke so nalati peut-être pile na kati, nazala mal à l'aise te. Yango nazwi yango na taille L mpo nazala à l'aise. Boyebi ke tosolola na likambo, boyebi ke Zara na bataille na ye vraiment M moko ezalaka, taille omona L aza monene, omona M aza moke, omona M aza normal, L aza monene. Donc bataille ezalaka vraiment eloko nalingaka te mingi, bataille na bango, mpo bataille na bango ezalaka vraiment tout droit te. C'est ça que j'aime pas. Mais yango na préféré ke nazwa jaquette na nga oyo na L, mpo na L nayebi bamarque ya jaquette oyo na L ekokoka nga mpo naza molai. Ok, les belles dames. Mokolo nakendaka Zara, nakendaki mpe mpo nazwa pull na biso oyo, mais malheureusement bazalaki nango te. E to nake kotala na internet, namoni pull na biso, pull na biso oyo. J'aime bien pull oyo, coupe nango nde basali, j'aime bien. Nayebi te soki bino mpe na ndako, botika na bacommentaire na se. Ngai nalingaka mingi coupe oyo eza lokola mapeka, buka mapeka, coupe oyo eza lokola ke mapeka na ngai ezomonana. Je trouve ça ke ezala trop sexy mpe élégant mpe respect ke ke nalata eloko moko etiki nga libumu, j'aime pas vraiment. Mais soki omoni nga na top moko eza lokola système ke etiki mapeka, j'aime bien. Namoni yango ebimisa nga élégant, namoni yango ebimisa nga vraiment joli mpe sexy. Donc simplement eza mpe na sexy na kati. Donc nayebi te mpo na yo, otikelanga mpe commentaire na se. Donc to namonaki tricot na biso oyo, donc pull na biso, c'est pas vraiment tricot, ouais, c'est pull, hein, c'est pull serre-corps, serre-corps pull. Ok, to namonaki serre-corps tricot, je peux dire, to namonaki serre-corps tricot na biso. J'aime bien nde bakati yango e nde mapeke etikali. Namoni peut-être ezobimisa vraiment kitoko na biso basi, mais eza mwa mokuse. Nayebi te so na nzoto ezalanga mpe mokuse comme ça, mais on va voir. Mais ata so eza mokuse comme ça, so nalati yango na pantalon oyo eza lokola high waist ou bien jupe na biso eza ba high waist, okoti yango na kati, ça va. Tricot na biso oyo, nazwi yango na sale te, nazwi yango na prix normal. Donc prix normal ezalaki na prix ya 19 livres 99 to baka 20 livres. Donc nasombi yango na prix ya 20 livres e nazwi yango na taille, nazwi taille M. Donc loko ezobendana, nazwi yango na taille M. C'est comme ça notre tricot. Eza sema tricot noir. Bazalaki mpe na couleur mosusu, mais couleur wana ezalaki te. Mais so couleur wana ezongi, nazwa yango. C'est comme orange comme ça, j'aime bien aussi, mais nayebi te so ezala nga nini na noir. Les belles dames, bosambelelanga parce que I just love black, black na bilamba. Nayebi te so ezala, I don't know. Mais anyway, couleur wana mpe, comme nalobi ke soki couleur wana ezongi, nakozwa yango parce que couleur wana aussi, c'est aussi joli. Mosusu toza nango ezali robe. Toke sikoyo na robe. Naa na robe moko ya boye te. Nabandaki koluka robe tricot, nazoluka robe tricot e namonaki robe oyo na Zara. Nasepelaki nango parce que naza na boot na nga moko, ezali boot ya koyinkoi, je pense, oui, eza boot ya koyinkoi. E nabandaki kolukela yango robe. Ete namoni robe oyo na couleur, natali na boot na nga, namoni mpenza ke ekokende. C'est ça ke nazwaki robe na biso oyo. Robe na nga oyo, nazwi yango na prix ezalaki mpe na sale te. Robe na biso, c'est comme ça. Eza na sale te, ezalaki na prix normal, mais lokola bandaki koluka robe moko ya molai ntina sa makolo mpona nalata yango na boot comme nayebisi bino. Donc nasepelaki na couleur mpe nasepelaki na badetail nango liboso. Robe na biso, nazwi yango na taille M mpe prix nango ezalaki 29 livres 99, donc 30 livres. Donc voilà, nazwi yango na taille M parce que nalingaki te ke ezalanga baggy na nzoto, nalingaki evandanga bien na nzoto eto nalata yango na boot na manteau molai, chic, joli. Donc voilà tissu na biso. Comme na biso eza robe tricot, comme bozomona na kingo nango eza quand même mwa ya komata mwa likolo, oza protégé na kingo. J'aime bien aussi et j'aime bien aussi badetail oyo batie liboso nango wana. J'aime bien badetail nde bavandisi eloko. Soki eza na robe, robe na biso eza molai ti na makolo moko kuna. Elakisa ngo nyonso eza te, mais nakosala bino comme ça. Eza molai ti na makolo mpe ozomona vraiment ke ozobomba nzoto. Donc eza vraiment te ke olati robe tricot ya mwasi, omona mpe ke so olati yango ekozala bien mpo kosimba ngo déjà boye, ozomonana vraiment ke omalili vraiment babaye. Prix ya 30 livres mpo na nga na robe aboye, nayebiki na orépéter ngo na bane bane, mpo na nga c'est bon. So, pantalon na biso ya cuir, les belles dames, namoni pantalon oyo, baza mpe na jaquette nango, mais jaquette nango nano ekiti te, mais pantalon nango ekiti. Nabi ok, loko jaquette nano ekiti te, pantalon ekiti, tosomba kasi pantalon, tobomba na ndako, tozela jaquette mpe ekokita parce que yino bafete ezoya, ekokita kaka na prix ya 70, ekoma biso 40 livres. Donc naolinga nalata yango ensemble. Voilà, donc toza na cuir na biso ya pantalon comme ça. Couleur nango nde vraiment na couleur ya chocolat cuir boye te. Nazaka na bacuir ya pantalon ya noir, ya balegging ya noir, mais couleur oyo naa nango te. Couleur chocolat comme ça naa nango te, mais nayebi te soki cuir oyo ekokokanga parce que nazwi cuir oyo na taille 44. Na taille 44 mpe biso eza taille 16 parce que Zara azalaka na bataille na ye moko bizarre. Zara vraiment, nakoka te ke nalata taille nanga 12 na Zara. Zara nazala toujours taille moko, omona 16, omona aire moko nake 44, aire moko nake 14. Donc nayebi te lokwa oyo eza cuir, ezobendana te, non, ezobendana te. Totala yango ngai na bino ensemble soki ekokokanga. Soki ekokanga te, nakozongisa yango. Mais nabaki ke lokola eza biso yango ensemble, etikala mpe ka taille oyo, etikala mpe ka moko oyo. Nabi pourquoi mpo nazwa yango seulement nameka, mpo so nameki na ndako, omona mpe ekokinga. Soki ekokinga te, nazongisi. Mais anyway, j'aime bien couleur nango, c'est comme ça. Couleur nango eza ntina se, eza vraiment teke na sa makolo, na sa makolo, mais eza déjà ntina sa makolo ya pantacourt te, mais eza quand même na sa makolo. Donc voilà, na nsima nango eza na deux poches wana nde bozomona na nsima nango, c'est comme ça. Et pantalon nango eza kaka comme ça, eza nango vraiment simple, mais couleur nango vraiment nde nasepeli nango na veste nango ya likolo. So bakitisi yango, donc I hope ke ekokokanga. Comme nalobi ke nazwi yango na taille 44 et bakitisaki yango na sale na prix ya 15 livres 99, donc toloba kaka 16 livres batiaki yango. Donc 16 livres so ekoki nga mpona Zara, c'est bon, mpo nayebi ke bacouleur oyo ekozongaka kaka ti ekozongaka ti nga moko na kolemba bien, ti nakondi bien, nalembi bien, c'est ça. Donc j'aime bien et hope ke ekokanga. Ntango soki ekoki nga vraiment na obomba yango mpona nazela jaquette nango mpe ekita mpo nalata yango ensemble. Ok, les belles dames, this is one of my favorite mpo nalata yango na top na nga ya noir oyo nalakisi bino. Nasepelaki vraiment na jupe oyo makasi. Donc ntango namonaki jupe oyo, nalobi ke nakozwa jupe oyo parce que nalebi te. Tika na commentaire, nalinga mingi kolata noir noir, nayebi te pourquoi. J'aime bien, namonaki noir noir mpona biso bato mwindu ebimisaka biso toujours joli, élégant, ebimisaka toujours bien. Noir noir ezalaka nango facile, donc mpo na ngai namona eza facile. Donc ntango namonaki jupe na biso oyo, j'aime bien jupe na biso, c'est comme ça. Jupe oyo malheureusement eza nano na sale te, donc peut-être eya na sale na mais na spécial offre oyo batie jupe oyo eza prix normal. Donc c'est comme ça. Botala sikoyo nde eza kokatana katana a na se nango, bakatana, ekatana katana comme ça. J'aime bien. Na otia na boot na ngai ya molai, naza nango, nasepeli nango mingi. Donc boot ya molai, otia yango ekatana katana comme ça na top na nga oyo, na top na nga nalakisi bino wana ya mwindu, ekozala bien. Jupe oyo nazwi yango na taille medium, ezalaki na prix ya 29 livre 99. Ezobendana te, eza jupe ya makasi. Nayebi te soki ekokokanga, mais ezobendana te, mais ezomonana ke ekokoka nango nga. Mais c'est comme ça, bomoni na se nango nde eza bakatakata wana, c'est vraiment joli, j'aime bien. Naza eloko ya boye te, donc nalata eloko ya boye te. Eto namonaki yango, nasepelaki mpe na loketo batieli biso ceinture wana, donc mpona ezala bien na loketo. E ezali na nkombo nango nini, étirette, étirette moko ezobombana. Donc voilà, j'aime bien. Ok, les belles dames, eloko oyo nazwi ya suka na Zara mpona video na biso esila ezali boot na biso oyo. Boot oyo, les belles dames, nabeta bino liso ya boot oyo. Boot oyo na ngai nasomba yango longtemps, mais eloko bandeko baesinga kosomba boot na biso oyo ezalaki prix. Prix nango ezalaki 70 livres, 69 livres 99, donc 70 livres. E lelo bakitisi yango to namoni yango bamona sela ozala ah, boot oyo bakitisi, ah, boot oyo bakitisi. Les belles dames, j'aime bien. Couleur, c'est noir. Mpe baboot ya boye ekoki owumelanga mpona baannée. Ngai nabebisa na ngai eloko te, te. So bino na ndako ebebisa biloko, boot ya boye ekoki owumela mpona baannée. Mpe midele ya baboot na biso boye ya baplat comme ça ezongaka toujours. Eza na talon nango normal, eza plat comme ça nde bomoni. Liboso nango eza lokola eza carré, lokola mwa carré wana nde bozomona. Et the things about this boot, the thing about this boot, esala yango sexy, eza na étirette. Ok, étirette nango eza makasi boye, eza na étirette mpona kofungola. Okoki kolata yango, okangi yango ndambu, otiki étirette na wana. Okoki kolata boot na yo, okangi yango ndambu, otiki étirette wana, ou bien okoki kolata yango mpe serré, okangi yango étirette mobimba. Donc talon nango eza talon moko normal, okoki kolata yango journée mobimba, oza à l'aise. Oyo nga nazwi ezali na taille 48, taille 7, donc 40. J'aime this boot. Ata na jupe oyo nalakisi bino, na top oyo nalakisi bino, na jupe natie collant, ça va aussi faire sexy. Déjà naomona nde ekosala aussi sexy. Baboot ya boye ezalaka bien parce que okolata yango na biloko nyonso malamu. Baboot boye ezongaka chaque année. Soki osombi boot na yo bo moko, mbala moko okangi amisi, okangi ata 3 année osomba baboot te, seulement ke soki yo moko olingi obakisa nde obakisi. Mais j'aime bien vraiment, couleur noir déjà joli, et ceinture nde batia yango mwa silver wana, esali yango mpe joli. J'aime bien. C'est pas vraiment silver silver, c'est comme silver noir, mais ozomona yango quand même. J'aime bien, c'est vraiment joli. Ok, les belles dames, eloko nini esilaka te? Donc voilà, biloko oyo ngai nazwi na spécial offer na Zara, eza biloko oyo nalakisi bino, biloko ya malili mpona kose protéger. Ntango nazwi vraiment livraison oyo lelo, nabiki fo nasala video epa na bino, nasalela bino video mpo bokende déjà na Zara, bokende koluka, mpo bamarque ya bajaquette oyo, les belles dames, ozwango place moko te. Qualité meilleure, tissu nango meilleur, mpe fabrique nango nde basaleli yango, modèle nango chic, meilleur. Mpe boyebi eza Zara. Zara, Zara déjà, ye déjà tolobele nini? Donc ye déjà, donc botalaka, jaquette ezalaki na prix ya ba 110, bakiti yango na 60 livres. So ozwi jaquette ya bongo ata mibale, donc prix ya moko ozweli yango d, obakisi kaso mpe 10 livres, ozweli yango d jaquette. Les belles dames, okokanga hiver ti hiver ekosila, mpe hiver ya 2021 okolata yango lisusu, mpo bamarque ya bajaquette oyo ezongaka toujours. Ozala toujours ke ntango ozosomba biloko na yo, lukaka biloko oyo oyebiki okolata yango mpona année. Kosomba kaka jaquette te ke osombi ka après été, pardon, après hiver oyo, soki esili obwaki, mama, ozali encore hiver mosusu osombi. Non, ezala na caractère ke ntango ozosomba bilamba na yo, ntango ozosomba eloko na otalaka: ah, eloko oyo na été ekorégner susu, été oyo, hiver oyo neti olati oyo, hiver wana ekoya nakoki susu kolata yango. Soki ongo mona bavideo ebele, kobosana te koaimer video oyo, ekosalanga bien makasi. Zala abonné na La Rose Show, ekosalanga mpe bien mingi. Soki olingi omona ndenge nga La Rose nakolata bilamba oyo nalakisi bino, kobosana te kolanda nga na Instagram. Landa nga na Instagram, eza vraiment facile. Donc olandi nga na Instagram, La Rose Show, ekosalanga bien makasi. Aime bafoto, partage bafoto, tag nga, ekosalanga bien mingi. So namoni batag ebele, namonaka ser boza mpenza na mposa komona bavideo ya bafashion comme ça, hein? Toza bamama, mais tozala toujours sexy, tozala toujours belle, tozala toujours élégant, donc pourquoi pas riche, on sait jamais. Merci beaucoup na bino nyonso bozalaki wana na ebandeli ya video ntina suka. Soki omoni ke video oyo esepelisi yo, les belles dames, kobosana te koaimer video, ekosalanga bien. Zala abonné na La Rose Show, ekosalanga bien makasi. Kobosana te kopartage video na Facebook mpe na Instagram, no, pourquoi pas, ekosalanga bien mingi. Nzambe abomba biso, Nzambe azala na biso. Wana tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.